Chefi Andi Ladio Muzulu. Na kumbwa tata ya mwana pe tata molimo santo. Toko jwa mukanda na nzambe. Toko tanga psaume 3. Nzembo ya misato. Toleki na premier tour ya banzembo ndenge toko yebelaka. Toko bandaka na korekiti toko sukisa na fliki. Da
Kwa mokili oye kwa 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 kwa
kombwa tata ya mwana pe tata molimo santu toko dzwali susu mokanda na nzambe pona totanga matea na biso mukona lelo pona ba oyo bayaki sima totanga ki na mikanda mibale tobandaki na nzembo psaume 3 todzwaki yango mobimba après tolekaki na Deutéronome et pas totangelaki lelo mibeko na biso Matea na biso na mokona lelo tokozwa ngo na livre ya Matthieu Matthaï tokokene na Matthaï 26 tokobanda na 47 pardon tokobanda na 47 Matthieu 47 tokosukisa na 54 Ya solo etangeli na biso kozala molayi kasi tokolimbola moke tokotanga mingi tokozwa Matthaï Matthieu chapitre 26 tokozwa 47 verset 47 tina 54 pona Matthaï na biso na kotanga mikanda mibale Poto zali na ba mama mikolo awa po bayo kapé bayeba oyo tozali kotanga na kotanga mikana mibale ndenge na utuko loba pona se répéter té tokozala molayi kasi kolimbole kozala mokuse tosukisi na biso na komba tata mwana pe tata molimo santo to bondela na komba tata ya mwana pe tata molimo santo Tata Nzambe koloyesi papa simo kimbangu kiangane Nzambe molimo santo. Mama mwilu mariki ya wanga nzitani, mama molobela tango nyoso. Papa ya yambo na sengi bolimbi simo, mwasi ya mabena sa tango. Papa, soki yo limbi singate pasi. Na angunga uyo papa, bopona meyeli ngayi. Ngayi nani. Papa, zoba ya liboso. Kasi, wote bandele ya mokili yo kosala kaka na moto. Kopona miyeli ngayi. Papa nasenga nini. Nasengi yo Nzambe molimo santo. Papa simoki mbangu kiangani. Yaka olo bakati nanga. Papa ekote ya ngayi ebeti sa moto mabakute. Pwete toko yaka awa papa poto yo kaka oya molimo. Oyo toko tambola kanango poso mobimba. Ya mwana Nzambe na ngai yaka ya liboso longola nga bomoto longola biso bomoto ekolataka biso yaka nesiko zala na ngai mowumbu nona pona milelo papa oyo nakoloba na ngai moko na telemi awa na bandeko na nga bakoyoka papa toyoka tobomba pe tosalela po ete yango nde kosunga biso mokolo na suka kimia na yo tosengi kobanda ntango okino ntango ezangi suka Okumbwa tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kumbwa tata ya mwana pe tata molimo santo. Ndenge na utai koloba tout à l'heure, tu bandaki na mokanda na biso ya banzembo. Tu bandaki na mokanda ya banzembo ndenge biso banso toyebi. Banzembo wana ezali banzembo bana Israel bayembaka tango balongwaka na bowumbu na mokili ya Egypte. Biso pe awa toyembi banzembo. Tosali deux tours ya banzembo. Na tango wana bana Israel balongwaka na mokili ya Egypte bazali koyemba nzela nzela mpona kokumisa Nzambe mpona kosanzola ye. Koyembela ye pote Nzambe akoliaka esengo. Bana Israel bayembelaki pona kozongisela ye merci. Na ndenge ye alongolaka bango na mokili ya Egypte na bowumbu bazalaki na yango. Bayembelaki nzela nzela bazali koyemba.
biso banso tozali aba kimbangi sito yebiete na tango zali ko yeba ozali ko bonde la mbalami bale biso pe awa toyembi banzembo awa ndenge tokolobaka soki kaka pona banzembo nde mukanda oyo tokofongola ngo lisusu te po toyembi banzembo oyo eteyi biso makasi kasi ye moko papa Simon Kimbangu abakisa to na tango oyo tozali kofongolaka mukanda na ye tozali kotanga yango mpona kobakisa likolo ya banzembo tozali koyemba malgré banzembo ezali koteya biso kasi bible pe ezali koteya biso lisusu na ndenge na yango bana israele bayembaka nzela nzela kokumisa nzambe mpona kozongisela ye matondo na oyo asalelaki bango lelo nzembo oyo biso toyembi awa ezali nzembo mokonzi david moto ayembaki yango biso nyonso toyebi ete banzembo oyo eyembamaka na ntango wana david moto ayembaka banzembo ebele toyebi toyebi asafa ayembaka bakola bayembaka toyebi yango kasi david ayembaki david ayembaki nzembo oyo mpe biso na lingomba na biso ezali bapesa ya biso yango avant tobondela totangaka psaume 3 kasi na ntango wana david ayembaki nzembo mpona koloba nini alobi ekolo bayini na ngai bazali ebele boniboni batelemeli ngai david le azokende azoyemba boye toyebike le azoyemba bongo nzembo oyo ya psaume 3 azali kobondela mbala ya mibale alobi kuna na psaume bayini na ngai batelemeli ngai mingi balobi ete yo kolo na ngai okobikisa ngai te yo kolo na ngai okobikisa ngai te kasi telma david azalaki elikya na ye ezalaki na nkolo na ye alobi kolo na ngai yo ozali ebombamelo na ngai yo ozali bukleye na ngai ata banguna batelemeli ngai ya motango boni nazali na elikya na yo nayebi ete yo kobundisa bango yo kobeta bango bambata yo buka minu na bango tala elikya david azalaki nango na tata nzambe azalaki na kobanga te biso banso toyebi soki basoda bazali kobunda tomonaka awa bamanifestation oyo esalamaka na paris omona basoda bango nyonso na babiloko oyo babiloko oyo ekangaka wana ta bazobamba bango mabanga ezwa bango te bouclier na bango ndenge david alobi kolo yo ozali bouclier na ngai egumba na ngai nde balobi na lingala alobi yo ozali bouclier na ngai atie nkolo na ye liboso ayebi ete ata banguna batelemi boni ata bazali koloba mabe mbala ndenge na ndenge na ntina na nkombo na ye ayebi ete nkolo na ye akolongisa ye mpo ete atiaka elikya na ye na nkolo na ye bongo lelo biso batata bamama elikya na biso ezali pai ya nani ntango banguna batelemeli biso bazali koloba ya mabe na ntina na biso elikya na biso tokotiaka pai ya nani elikya na biso tokotiaka pai ya nani david ye atiaki elikya na ye pai ya tata nzambe alobi naza na kobanga te nakotanga ngo lisusu na lingala bokolimbisa ngai nakotanga ngo na lingala totala ndenge ye david atiaki elikya na ye pai ya nzambe alobi ebele bazali koloba na ntina na ngai nzambe akobikisa yo te nzoka
nzoka yo Yahweh ozali nguba nanga ozali bouclier nanga pe kembo nanga yonde omatisaka lokumu nanga yoka confiance au David azalaki nango na nzambe na ye alobi nzoka nde yo Yahweh ozali nguba nanga yo ozali nkembo nanga bongo lelo biso batata ba mama tango banguna batelemeli biso ebele tokosala kanini tokobenga kanani tokosenga kapa ya nani tokopesa ka confiance na biso epa ya nani lelo David atei biso alobi ye achake likia na ye pa ya nkolo na ye pa ya Yahweh biso pe lelo ndenge David awuti koloba na biso biso pe likia na biso tokotia yango kaka epai ya Yahweh tata Simoni Kimbangu biso lelo toyebi ke ko, tata Nzambe kombo na ye toyebi yango tala privilège tozali nango lelo ti lelo ba mangoma musu bazoko luka kasi ya mimoni si na ekati na biso toyebi ete tata Simon Kimbangu mulimo santu omo kilezo oluka ti lelo kasi biso toye totia confiance na biso epai ya tata Simon Kimbangu ata bato batelemeli yo ata bato bazali koloba ya mabe na tina na yo kasi Yahweh akotika yo te mpo na biso tokotiaka confiance na biso elikia na biso ezali mpo pai na ye na wana tokoleka na biso na mokanda na biso tokoti kotanga ya mibeko tozwi yango lelo na Deuteronome ndenge biso banso toyebi Deuteronome ezali kobandela mibeko babandelaka mibeko wana na tango wana mpo na nini pamba te Nzambe alobaki na Moïse bolingi kokende kokota na mboka elaka biso banso toyebi tango babimaki na bowumbu babimaki na makambo na bango nyonso ya mabe bakenda kokutana na Egypte malgré babimaka 600 000 babimaka na nyonso ya mabe kasi tata Nzambe nde nakoti koloba na mawa na ye alingaki libota wana mpo ete aponaki yango alobi na Moïse tangela bango lisusu mibeko wana mbala ya mibale mpo biso banso toyebi bana mosusu babimaka bakontaka bango te bazalaka mike kasi na nzela nde bazalaka kokende bakolaki yango wana tata Nzambe alobaki na Moïse tangela bango lisusu mibeko ya mbala ya mibale Moïse atangelaki bango mibeko nde touti kotanga ngo na Deuteronome biso pe todwi chance lelo nga nakobengaka ngo chance biso tokende na nkamba na kasi na ba YouTube totali yango le 27 avril papa Simo Kimbangu atangeli biso lisusu mibeko batata ba mama alobi moto ayebi yango na français aleka Almuta ya lingala leka mutu akikongwa leka baletangi yango batangeli biso lisusu mibeko ya lingomba mote ya te ya kibiso dimanche atangeli biso mibeko ya lingomba atang batangeli biso lisusu mibeko ya nkamba Yerusalemi tala bolingo ya Nzambe soki azali kosala yango mpona nini mpona totika oyo ya mabe azali korappele biso na Deuteronome balobi mibeko wana bazotangela yango biso tozali awa lelo
Papa Simon Kimbangu nankamba tangeli biso susu mibeko wana ba mama alingite moko abunga azoko pesa biso rappeli ya mibeko pototika oyo ya mabeto kosalaka eske tozoko susu la likambu wana l'air papa saliango ba mama ba papa to sala ke examen de conscience le papa lobili kambu alobili nguna ntina nini posa ya nzambe zali nini le loto komi kwa koloba papa lobi fini la récréation fini la kasi to lokate récréation wana papa lobi la ngonini pona nini papa tangeli biso mibeko wana pona nini po azali na posa na biso nzambe aza na posa na biso alingi ta moko te abunga azali ko tangela biso mibeko azali ko rappeler biso ba pesi biso na mibeko ya lingomba ba pesi biso na libeko ya mibeko ya nkamba Yelusalemi ba tata ba mama tozala mayele l'air nzamba azali ko sala ngo to mona kaka azali ko sala te po na pamba te bolingo na ye kati na biso po aza na posa na biso alingite moko moto moko pana ye to yebi na bible ko mama moto moko akoy ko bunga te po yende mutasala biso azali ko pesa biso chance ngana ko benga ngo chance azali ko tangela biso mibeko to bunga te batata ba maman nga mokana mibeko ngana ko betela kaka sete nakotanga yango nakobetela kaka sete na mokanda na 16e verset pardon papa na 20e verset na Deutéronome ezali 9e commandement na Deutéronome ngai na 20e verset donc Exode Deutéronome 5, verset 20. Et le binabiso, au kolobate ma tatoli à l'okuta pour na koko, c'est la mouninga na yoma kambo. Ba le binabiso, au koloba ma tatoli à l'okuta te pour na koko, c'est la mouninga na yoma kambo. Faux témoignage. Mbalele kaki papa Simon Kimbangu alobaki alobi après yeko tuna biso motuna alobi nandoki alobaka makambo ya lokuta nani akobomaka mingi ezali mateya moko na moko kanisa na motema na pesa réponse ye moko nandoki na mutu lobaka matatoli ya lokuta nani akobomaka mingi ye moko azongisaki alobi mopesaka matatoli lokuta ndoki akolia na ye moto moko ndoki akolia kaka moto moko kasi oyo ye kopesa matatoli ya lokuta okolia molongo ya bato nyonso wana pasi na biso nde yango wana matatoli ya lokuta ba mama ba papa ezomema biso wapi lelo po soki yo lingi mutu wana te olingi nkango nyonso mpe balinga ye te yo mpo olingi ye te olingi mpe nkango nyonso elingi te alobandi okeyi ozongisi okeyi ozongisi mosala tokomi kosala na mokolo na lelo batata ba mama mosala oyo yango tozali kosala na mokolo na lelo
kasi soki papa Simo Kimbangu alobelaki biso likambo wana po ezali kosala ye pasi po azali komona boni boni bato bazali kokufa boni boni bato bazali kokufa na tina ya matatoli ya lokuta mobeko nga na beteli sete ya ngoyo matatoli ya lokuta l'air yo zo kosala ngo po bayina mutu wana yo ezo salo ndenge nini ezo sala yo ndenge nini na mutu o baye kopesa likamba lokuta omona pe lobi nango osilikeli mutu wana osali mutu wana mabe mais lobi nango oyebi verite nango mwayo shange yango eza to aetikalaka abongo se na salaki yango etikalaka abongo se na lobaki yango oh mundima Kimbangu se tokomi wapi tozokende wapi papa lobi na biso fini la recréation papa Simo Kimbangu kiangani alobi fini la recréation Il a signé. Qu'attendez l'autre? Attendez l'o. Namakambo ya ma bête au sala kato tiendez l'o. Mais à ce que le bango tango nyo sur YouTube les allés awa. Ndenge mama wotu ko sambela awa. Au lieu de l'andara kara ba ndenge ba komo le ba matière. Au lieu de l'andara kara ba matière. O matière e kwe ya ki matière. Ezo me ma biso na wobungi. Ezo me ma biso ne lokote. Ba matière wana, ezo ko bung sa kakondi ma na biso. Totala, oya ma lamu, oyo ezo ko leka na YouTube, na tongo nyoso, priyere zalaka. Na pokwa, lukutakano zalaka, na pokwa nyoso na nkamba, zwa tamba maman, YouTube a sala ki toko, ate otala ki to zalaki na musala, soko ye er nyoso yo lingi, oko mona yango. Papa alza na posa na biso ba mama ba tata, to tika mabe. Tala bo lingwa nzambe, mama uti kolo bango. Abingi si ba ndimi nyoso, abingi si ba mizise nyoso, nana yebaki, nana kanisa ki likanisi wana. Na bo moto na biso moto te kasi tala bo lingwa nzambe kati na bana na ye alobi ata ozana sima lingomba ba mama tozana ba tata ba mama ba banda lingombo banda kala banda soki 21 opi ba kumisa ka bazali to banda yango tozala kana ba 5 mois tozala kana ba retraite kasi likambo bo esalamite esalamate lelo nzamba azali kosala ngo esute ya biso te esusala biso likambo moko na mutu te esusala biso lokote batata ba mama na mokana na biso ya mibeko na beti matatoli ya lokuta mpona matatoli ya lokuta na koti na mateya na nga na matatoli wana ya lokuta yango bakenda kokanga kolo yesu ndenge totangi na matai Kolo Yesu ayebaki ke bakoya kokanga ye. Ayebaki. Abengaki. Abengaki. Baye koli na ye alobi bakende kosambela na esika moko na Gethsemane. Alobi na bango tokende. Ndenge towuti kotanga. Wana na tangi yango te kasi so tokende na ndako tobandi 26. 26. 26 na likolo na ba 30 obani na 30 obani ko kita. Kolo Yesu abengaki ba ye kolo ne bakende kosambela. Tango bakendaki kosambela kolo Yesu alobi alobi na bango botikala awa kosambela awa. Ngai na kei akamataki Petelo na bala mibale ya mibali ya Zebede akendaki na bango elongo. Alobi na bango boya ngai na bino to bondela awa. Kasi tango ye akomaki na bango atiki bango ya pusanaki ka mwa musika kolo Yesu agumbami akiti akiti se longi na ye tina mabele asengaki batata
na kutanga yango pole to tanga ki matie na tanga ki yango te na kutanga ngo poto yeba ndenge kolo Yesu kula Yesu kulo Yesu yeba ke bazo ya kokanga ye ayebisi bango motema na ngai tondi na mawa pe na kufa botika a botika la awa pe bosenze la elongo na nga wana azai koloba na bana zebede le batika laki apre ye apusanaki alobi tata soki ekoki kosalema tika ete kopo oyo ya pasi ekende mosika na nga wana na 39 na Jean 26 39 kolo Yesu alobi tata po ayebaki lera azalaki na bayekoli na ye amboni motema na ye mawa po ayebaki likambo wana kasi kolo Yesu asengaki pai ya tata na ye alobi tata soki ekoki kosalema tika ete kopo oyo ya pasi ekende mosika na nga nzoka nde kosala te kolanda mokano na ngai te kasi sala kolanda mokano na yo kolo Yesu asengaki pai ya tata nzambe alobi soki asengi alobi papa soki donc soki olingi likambo ya pasi ekoki koleka mosika na nga kasi ndenge ezali ndenge ekomami na mokanda kasi soki ezali bongo te mokano na yo esalema volonté ya tata nzambe esalema kolo Yesu alobi yango eske biso lelo tosalelaka volonté ya tata simoniki mbango nzambe na biso kolo Yesu mwana na nzambe kolo Yesu mwana na nzambe ayebaki ke bazoya kokanga ye akomaki na mawa kasi asengaki pa tata alobi e eske pasi oyo ekoki koleka mosika na ngai te asengi soki pasi oyo ekoki koleka mosika na ye te kasi alobi lisusu soki ekosalema tika esalama sala na volonté na yo nzambe biso lelo tozosala ba volonté na biso tata simoniki mbango soki alobi ete biso te biso bongo te biso tokosala ndenge tomoneli o mondimiki mbangisi tozokende wapi papa simoki mbango alobi fini la récréation biso toza kaka na kati ya distraction ekomema biso wapi ye atie ndelo atie ndelo kolo Yesu mwana na nzambe kasi avant asala likambo alobi soki tata alingi asengi soki tata olingi likambo ya pasi eleka mosika na nga biso te te biso tozali komisalela batata bamama tomituna na texte na biso totangaki lelo ezali kolo Yesu lazaki na bayekoli na ye biso banso toyebi swaro totala bafilme ndenge yuda tekaka yesu yuda teki yesu alobi na banganga minene bazalaki na sandre po ye basalaka bareunion na bango ya minene ayebisi bango boza na posa na ye ngai nakopesa bino ye ayebisi bango alobi le nakokende so bomoni moto nakopesa bezi ye wana nzambe ayebaki kolo Yesu ayebaki alobi moteyi tika oyo olingi esalema oyo ye kosala esalema kolo Yesu ayebaki
Tiba kene ki ba réunion na bango. Lelo papa Simon ki mbanga zo lo bana biso te. Ke ba réunion ya mabeti lelo ezali ko salema. Likambo moko te esalema na santango. Isoki ye moko ayebite. Soki papa zo ko répéter yango. Ti lelo ba réunion ya mabe zo salema. A préciser yango na lingomba pe na mokili. Po ye nzambe muta monaka. Kasi azali ko pekisa biso kaka. Azali ko pekisa biso. Kolo yesu ba ya ko kangaye. Volonté a tata ezala ki bongo. Ba kangaye. Porte soki ba kwangi yete ma kominenge ko mama na mukanda ya nzambe ezali bongo. Fou esalame la bongo. Ti la na moko na kati ya ba ye ko ba ya batu ba ya ki wana. Moko akata ki lito inde to uti ko te. Kotanga alobite ngana yela ki angote kolo yesu ayaki ko bikisa ayaki ko bikisa batu abinga na yela ki angote batu lito ya zongisi lelonga nayo to butu ko fete fete na biso le 6 juin kasi tata Simon Kimbangu ndenge papa Simon Kimbangu alobaka to loba ya kala to loba ya sika. Et kasi makambo elekaka na tango akala yango to uto kotanga na matie lelo na biso ezoleka te ezoleka na 1921 le 6 juin envahissement na ya cité sainte biso nyonso toyebi kasi likambo ne butaki ndenge nini tokoloba kaka envahissement de la cité sainte ouais likambo wana bakangaki yango. Le 2 juin 1921, banganga minene biso banso to yebi. Ba isala ki mayanga ni na bango ndenge kaka basala ki epa ya kolo Yesu. Moko pe kaka keneki ko funda tata Simon Kimbangu to yebi histoire ba mama to tanga ka ba tata to tanga ka. Nyoso na lingoma na biso za ko koma. Ndenge kaka basala ki na kolo Yesu ndenge basala ki papa Simon Kimbangu. Moko na bango akendeki ko funde sika bazala ki ko sala mayanga ni na bango ba réunion ya mabe o papa Simon Kimbangu azo pekisa kasi ba bosa na keke azali ko yeba yende nzambe basali ba réunion na bango ba fundi papa Simon Kimbangu ba lobi ete azali ko linga te to futa mpako papa Simon Kimbangu azali ko bikisa bato. Tellement ba noko, na ba katholik, na ba protestant, ba linga ki likambo oyo eko mateti na mokona lelo ndenge to fete 100 ans. Po sa na bango ba zala ki ekufa, kasi likambo ya nzambe ko kufa kate. Likambo ya nzambe ko kufa kate. Toyebi tata doti, akenda ki na réunion wana, akenda ki ko funda. Faux témoignage. Faux témoignage. Oto outo kotanga na mibeko. Ake koloba papa Simon Kimbangu. Alingite ba futa mpako. Papa Simon Kimbangu azali ko salisa. Ba yebike soki papa Simon Kimbangu azali ko salisa. Bango ba hôpital na bango ba nini na bango. Ekangami. Papa Simon Kimbangu ayeba ki nyoso wana. Tito mona ki bayi babazali ko ya kwa mvayi papa ye baki yango po alobaki yango alobi na batu na mboka soki ozana na motema makasi te bokende po o ezali ko ya na lingite batu basala trouble na lingite batu basala tube papa linga kite ba menacer batu oya sana motema makasi te bakende ndambo pe bakende ki o ba mona ki bakokoka te bakende kite po basala ndima moke te ba mona ki bakokoka te bakende ki pona nini batosa ki papa Simon Kimbangu te mama te na biso lelo botosi na matato lia lokuta. Temi na biso yango wana. Oyo batosa ki papa Simon Kimbangu la lobaki.
bakende ki balongwa ki sika wana kasi mususu batika la ki to yebi histoire tangu bato wana bayaki babandi ko menase moko akoka kite pole bato wana bayaki ba mama ba tata minduki ezoko bimisa mai talangu ya nzambe minduki ezali ko bimisa mai lelo soko zo loba likambo pa ya mundi mina ya kimbangi sete alobaka abino pe boza kala mama kamu na bino kasi leke la kabongo nguya ya nzambe munduki ezali ko bimisa mai dernièrement toyo ki papa lobi munduki wana ti lelo ezali toko mona yango ti lelo ezali kasi ba oyo batikalaki moko na bango atosa kite botosi batata ba mama botosi toyebi lera tosa kite akeyi kobeta libanga na soda munduki ebimisaki masasi mwana zalaki na mukongwa mama kufaki batata ba mama papa Simon Kimbangu azosenga biso botosi est-ce que biso ndenge tofandi ya lelo tozali kotosa ye est-ce que tozali kotosa malako na ye oyo azali kopesa biso est-ce que tozali kotosa makambo ye azokotinda biso te ba mama tokosana te ndenge lobama na lingala tokosa liboma te tozali kotosa te nanga mona telemia tozali kotosa te ata likambo moko papa Simon Kimbangu akianga nazali koloba na biso kasi ye alobi na biso fini la récréation tozali komona ya minene ezosalamela lingomba tozali komona oyo ezosalamela lingomba kasi ye telma lingi biso azokolobela biso kaka azali kaka koteya biso azolemba biso te azali kaka koteya biso papa Simon Kimbangu tongo pokwa batata bamama soko ke na Yerusalemu otali ndenge papa Simon Kimbangu azokoyambela bato azoyamba biso bapaya biso bandimi azoyambela bapaya olobi bongo ndenge ni boye nzambe alingi biso botosi tolinga totosa malako ya papa Simon Kimbangu tosalela kaka na bomoto na biso te bamama batata ekomema biso na kufa tolobaka biso moko oyoka kaka liloba papa soki abimisi ekomi mobeko kasi ekomi mobeko kasi mpona kosalelango nde ler wana ekomaka pasi kasi na munoko na biso papa soka lobi vo nzambi tele vo nzambi vovele mondimi kimbangise sala keba totika badistraction tozala mayele ndenge ye moko alobaki moto na mayele na ye moto alanda tata na ye moto atelemele sika atelemi bakotaki na nkamba babukaki ndenge kaka totangi histoire akolo yesu batata mpo batata bamama mpo temp ezali te kasi toke na ndako totanga histoire tobana na 30 ntina suka na yango tokomona kaka oyo kaka elekaka na ntango ya kolo yesu yango mpe kaka elekaki na ntango ya papa Simon Kimbangu le 6 juin bakotaki na nkamba ya Yerusalemu babukaki bandako babukaki basalaki nyonso kasi tala nguya ya nzambe ange abimaki na nzete ya safu aye amemi tata Simon Kimbangu ntina mwanza kenga tata Simon Kimbangu atelemi aza kotala siko makambo ezoleka kuna ye amemaki mwasi ne mama mbula bana amemi bango na tadi apres ye angela ye amemi bango na mwanza kenga tala chance batata
histoire to yebi to landa kana YouTube to ko comprendre ba raconte to talaka to ko comprendre la telemi azali ko mona ndenge ba yini bazali ko sala azali ko tala ndenge ba yini bazali ko sala ba kotaki ba pandi banda ba sali nyoso ba salaki kasi ba mama posa ya nzambe ndenge to tangi kuna na kolo Yesu tika mukana no salama poso ke salamite makoma mi e kumama na mukanda ti papa Simon Kimbangu basali ndenge wana ezali mabongiseli na ye moko to yebi histoire papa Simon Kimbangu alingaki batikela ye nkamba Yelusalemi to yebi ke ba misusu baboyaki kasi tala nzambe ndenge abongiselaki yango alekeli na nsima ya ya envahissement cité sainte babuki bandako po nkamba ezalaki na bandako ya bato ti kote tozalaka na tribune bandako ya bato ezalaki ti kote residence ezali bandako ya bato ezalaki ekomaki deka le papa Simon Kimbangu azosenga mabele bangambo mosusu balobi te biso te ngambo mosusu balobi biso topesi mabele kasi tala nzambe tala nguya nzambe alekeli na envahissement bakuye bakoti nkamba babuki bandako babuki bandako ye moko benja tikali na kati azobongisela na ye papa Simon Kimbangu klase azokombola mikolo nyonso salongo ezala kosala makuna tala makanisi ya nzambe ta mabongisela nzambe moto moko ayebaki te kasi ye ayebaki ti bazobongisela na ye bango ye place wana ye ayebaki ke mosala na ye oyo ayaki mpo na koteya bato mpe kobikisa bato ekosalamela na esika wana bomoni batata bamama bongo lelo biso le nzambe alobi na biso boye biso tolobi te papa biso tolingi tosalela nana yebi makanisi ya nzambe nde nauti koloba mpona se repete te batata bamama tolingi tosala na bomoto na biso totika nzambe amema biso mpo ye moto akomonaka oyo ekoya lobi biso te totika nzambe atambusa biso tibo totika nzambe azala bouklier na biso ndenge David ayembaki alobi ata banguna batelemelinga koto na koto nayebi te yo nzambe nango ozali mpo na nini atyaki elikia na epai ya nzambe biso mpe na lelo tolanda oyo papa Simon Kimbangu kianga nazo kosenga mpo ye nde nguba na biso bouklier na biso nde ye ata banguna baye ndenge nini bapanzaki nkamba kasi lelo nkamba yango wana sokoke na nkamba esengo na esengo kasi na 21 ezalaki pasi bakotaki basali oyo basalaki babuki kasi nzoka nde bazali kobongisela ye esika e lelo biso nani ayebi makanisi ya nzambe nani oyo akoloba ke nayebi oyo papa Simon Kimbangu alingi motu te yango wana totika ye moko papa Simon Kimbangu atambusa biso tomisalela biso moko te tomisalela biso moko te batata bamama tolanda ye ndenge papa diange nazalaki koloba tolanda ye aveuglement na sisi bongo na komba tata mwana mpe tata molimo santo amen totelema tobondela tusamba mokumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tate towena momazulu bika nkumbwa kuyazi tuswa bikangi mfumuki akukiza bika luzulu lwakula vanga mabantoto bonto mpe mozulu yake ete kalumbu kialumbu utuvana kyo elumbweki utuyambudila mfuka zeto bonso mpe betu tuyambudili batuvwili mfuka kututwala ni mumpuku muniko kanti ututani na mukiambi kadiki mfumu yengolo yenkembo ya nzitusu mkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela tulombelanga maonzo no amen tuyindule tuyindule Pasizazi kwa tamazitu kidi Uyindule de trois Uyindule Uyindule Pasizazi kwa tamazitu kidi
tamazito kidi luindu le timpasiza tu mwena mwana nza mi andi watu fui la vananti luindu le timpasiza tu mwena ngunza nzambi umakumaya mupelezo empasie siza mona mase ngaluze yeso luindula luindula ngaso vafanza basiza mona mase luze yeso idina selumwe nampoluzu epasie siza mona mase ngaluze yeso luindula luindula ngaso vafanza siza mona mase ngaluze yeso idina selumwe nampoluzu empasie siza mona mase ase luze yeso luindula luindula ngazo vafanza siza mona mase ngaluze yeso idina selumwe nampoluzu. Thank you.
Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu toleki bongo na parti social. Saint Denis oye! Saint Denis oye! Saint Denis oye! Oye, oye, oye! Bilome ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous sommes aujourd'hui le dimanche 9 juin 2024 et la prédicatrice d'aujourd'hui est notre maman Célo Bébé Zola Simpi. Maman a lu successivement dans les textes suivants. Elle a commencé dans les livres des psaumes, chapitre 3 en entier. Elle a lu les livres de psaumes, chapitre 3. Elle a pris les commandements dans les livres de Deutéronome, chapitre 5, versets 1 à 21. Deutéronome, chapitre 5, versets 1 à 21. Et enfin, elle a pris son texte de méditation dans les livres de Matthieu, chapitre 26, versets 47 à 54. L'évangile de Matthieu, chapitre 26, versets 47 à 54. Ma jeune oyé. Ma jeune oyé. Oyé, oyé, espoir de l'Église. Merci à tous. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Donc, ce qui t'a l'équi, l'élo libroso, et ça pas m'batté. Bissonio sotozui, communiqué concernant. Demande, il y a papa et pas il y a bas jeune. Il y a Bisson à Poto Yangwana. Ngamoko na maman Priscilla. Nekonanga, maman Priscilla, Toleki, Lelo Liboso. Donc avant toute chose, na opé sa parole pour Amekako mobiliser Bisson à ce sujet. Moi, deux, trois mots, maman Priscilla. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, non, Mekako Loba Lingala, na français pour une meilleure compréhension. Saint-Denis, oyé! Saint-Denis, oyé! Saint-Denis, oyé! France, oyé! France, oyé! France, oyé! Comme nous l'avons dit dans nos slogans, Dengue to lobi na ba slogan na biso toza bilombe ya papa, toza pe motema ya papa. C'est une très très grande appellation. Si on prend l'anatomie, un homme ne peut pas vivre sans cœur. Donc biso nde toza bilombe na motema ya papa. C'est une très grande appellation. Gakout nous en a titre te naza selo te naza kengi te naza pasteur te menaza mote maya papa. C'est une fierté. C'est pour cela ceux qui t'attendent Zambe à Pesibiso Musala ya Osala, notamment pour l'Ujiki, l'achat du bulldozer Tosalango, ma pamboli Tolukaango. Si kon Zambe na biso à Pesibiso opportunité, à Pesibiso chance, Tozo ma pamboli, Tozo baba bulldozer, Tozo mangote. Tout ce que Dieu dit, on doit le faire. Vos ambitez-les, vos ambivovez-les. Comme j'ai dit tout ça, motema ya papa. Comme on dit souvent, pour papa nous mourrons. Oui, c'est bien bon de dire pour papa nous mourrons, mais à quel prix? Nous, la France, nous sommes une très grande nation, tout ça, une nation nénée. C'est-à-dire que, à nous juste, la France, papa a sengi biso bulldozer. Tozoyo kanaba mateya naba ba tango ba obonde la pardon la ba soirée la lianga le ba maman tozoyo ka totonga kamba. Oui, c'est vrai, totonga kamba, mais pour cela il faut des moyens. Les moyens en question sont par exemple l'achat du bulldozer. À quoi sert un bulldozer? Je me suis renseignée sur la question ponga mko na yeba kité akika koyoka ko ba bulldozer na yeba kité siko na yebi. Le bulldozer, ça sert
tout ce qui est nivellement. Bah toi, ma maçonnerie, bah ainsi que le terrassement. C'est très important. Mobilisons-nous. Papa Simon Alobi, Moussala, Tessa Masakuba, Boli Misanga Ponga Kikongo, non, on a maîtrisé en gros bien tes. Tessa Masakuba, elle a qui si que Moussala et Oya et Bélé, Tobeta Mabakouté. Mais bisous tous à Bana Papa Simon Kimbango Kiangani Tobeta Mabakouté, jamais. Saint-Denis Oye! Bilombe Oye! France Oye! Rendons grâce à notre Dieu. Rendons grâce à notre Dieu en accomplissant sa parole. Et pour finir, je vais vous demander, plus tard à la maison, de lire dans Jacques 2, au verset 17. Il n'y a pas de foi sans œuvre. Il n'y a pas de foi sans œuvre. Okoki koza na kondi manayo ya makasi. Mais so misa la ezate. Fana yo ezana sena. Si si bon, on a komo tata mwana pe moli mo santo. Ba genoye. Bon, biso nyo sto yo ki maluba. Ma te ya motoi. Ya maman Priscilla. Maman Priscilla a bandi na lingala. Nga na ko kende na français te quand même. Fona. Dans l'andaka na lingala. Donc pour la remise en contexte, pour la moi explication, pour batu musus basu information wanate. Moi explication ezanini. Papa Simon qui m'a onki ngani e moko mei chef spirituel ya Lingomba a solola kina papa pasteur national délégué donc papa Marcelo a pesa ki souci naye concernant l'achat ya bulldozer né maman précieux à lobby. À Sengi et Papa Marcelo, est-ce que Bisso ba jeune, il y a France tokozala capable, il y a Kosombelaye bulldozer. Wana question, Papa Simon qui m'a ouki angani à Sengi et Papa Marcelo. Quelques jours après, à Zongili Soussou, directement, et pas il y a président national, il y a Ujiki en France, donc Papa Kitanou Théophile. A Zongili Lissous, question wana, est-ce que biso ba jeune ya France tokozala capable ya kosombale kosombelaye bulldozer. Donc tant que tolobi ba jeune ezolo ba kate maman Priscilla, papa Brice, papa Kelvin, maman Adrienne, non. Ezolo ba biso nyoso de 0 à 99 ans. Donc wana na zo mona papa Giraldo yepe aza concerné. Nazomona papa Derrick, il est pas azo concerné. Kuna na sepe kana moni papa Iklo, il est pas azo concerné. Est-ce que biso to sala ngo to sala ngo te? Ba genoyé. Est-ce que tous capable to sa capable te? D'après les premières recherches to sali, ma prospection to sali. Totali moi appareil à qualité ou et cause à la bien pour na ko assumer Moussala wana tomoni engin moko à 60 000 euros. Tant na zoloba 60 000 euros, voyez, ça peut paraître beaucoup, ça peut paraître inatteignable tant na zoloba en haut, voyez, mais ceux qui totali bien, ceux qui totali calcul Bissonioso, ba jeune, la France, de 0 à 99 ans, tout ça les calculs, ce qui Bissonioso, tu payes 60 euros, tu as un peu de mais tu as que Bissonioso, tu payes 60 euros, tu as un bicatelli et belé, tu demandes des belés à l'IP. Il y a un wana et que ça l'a renforcé. Ben Sinsani et que ça l'a. Compétition paye et que ça l'a. Remise découpée et cause à la naïbi que papa la biso, papa pasteur responsable, papa Nkazi, alinga défaite. Donc, compétition paix entre ma paroisse, la biso, la neng ya bien ya malamu et cause à la pona, achat ya bulldozer. Naïbi que biso Saint-Denis toza bilombe. Donc, naïbi que tokola
tokola kisa pardon makasi na biso sandenyo ye. Donc bisonios malgré ba bikateli eza ebele bisonios to participer. Donc comme j'ai dit, je répète, tout ça qui cotisation en place, il y a 60 euros par personne. 60 euros par personne, mais pour renforcer cette participation-là, donc ça, la bémoi va tromper, Tsinsani à compétition. Wana et Kozala, cadeau, autorunning à couper, ça n'est pas, il y a papa pour le 4 août 2024. Donc voilà un peu pour les précisions. Autorunning à couper, ça, moi, introduction, il y a demande, il y a papa. Donc, Bissonio, c'est vraiment tout ça là, effort, tout participer. Si ici, vous avez un peu de temps, moi, je peux vous donner un peu de temps. Amen. Saint-Denis, oye! Saint-Denis, oye! Tokotonda, maloba, ya bande kona biso, na kombo ya tata, ya mwana, petata molimo santo. Na kombo ya tata, ya mwana, tata molimo santo. Nde tokosenga, na ba papa, pe maman pasteur, toko akotelema, po ete tope sabino mbo. Sambote na ba papa pasteur pe maman pasteur na biso na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo nde tokosenga na papa pasteur responsable papa nkazi papa veuillez vous lever afin que nous puissions vous saluer et en même temps les membres du bureau paroissial tokwa ko telema po ete to pesa binombote fliki. Saint-Denis, oye! Topé Sambote, na papa pasteur responsable, pe na ba membre du bureau paroissial, na kombo ya tata, ya mwana, pe tata molimo santo. Na kombo ya tata, ya mwana, tata molimo santo. Nde papa ole kaliboso po na suite ya programme. Saint-Denis, oye! Oye! Saint-Denis, oye! Oye! Saint-Denis, oye! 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 Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani. Kimbangisme, oye! Oye! Kimbangisme, oye! Oh yeah.
Kimbangisme oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Toko kumisa nzambo a salali kolopese. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Oye, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela. Wazola, walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Kumeka, kusimba, yandi kele. Merci Nabiso Nyonso. Totondi botondi. Ndenge Tata Nzambe Nkolo Yesu pe Tata Molimo Mosantu babateli biso katikati ya semaine pe bapesi biso lelo makasi toya kokutana na kati ne sika oyo soki toyo kokutana na kati ne sika oyo ezali poto zali baponami. Aponabiso banda kala. Tusala kana papa Simon Kimbangu Kiangani banda kala. Yangoyo topesi merci. Pebo tondi na bande konabiso. Oyo babimaki bakendeki Yelusalemi. Bazongeli biso na katine sika oyo. Pe bande konabiso bauti bisika na bisika. Pona kwa kota la biso, esika wezali, esika ya biso nyonso. Papa Simon Kimbangu toza kolobela. Azali nzambo asala likolo pese. Biso toko yuko banga kate pona koloba yango na mukili. Puisque mukili, biso il foto yebisa bango avant bango ba ya ko confirmer biso yango batwa mukili batwa mayele batu ya ba rezo ya minene na kati na monde ba pharmacien batwa Rose Croix ba yebi yango pambate bango ba viva. Ndenge ndeko moko ayebisaki biso alobi Tata Nzambe soko lingi ko découvrir place azali oko comprendre que Satan zaka kapembeni. Papa Simon Kimbangu azali nzambo asala likolo pese nzambo asala biso batu asala nyonso ya mokili tokopesa kamwa ba communiqué. Bayebisi biso pona nsinsani ya mukolo ya yenga to se prepare to landaki oyo papa Simon Kimbangu Kiangani azako yebisa biso na nkamba tangu to pasaka ba communiqué to koyoka ba communiqué to kopesaka sur 5 communiqué 4 etalaka makambo ya mbongo. Mutu mususu wa kolobalobi me na kati ya lingombo ezalika kaka makambo ya mbongo to ndenge nini. Touti kolobela ba makambo ya bankole awa. Botala ba sacrifice ba tata wana ba salaka po biso to koma ndenge tozali lelo. Na kati ya nzembo moko to yemba balobaka. Betoka twakala kweto bantu ko kantinge waiza kutu kitula. Tozalaka batute papa Simon Kimbangu aye kokomisa biso batu.
asilisi ba makambu nyon sotu ndende ba sakane la ki ba koko na biso e pa nyon sotu le loto komi batu biso toza ko sala sacrifice sacrifice o biso toza ko sala ezali lisusu po bana na biso ba descendance na biso biso moko puisque ko kanisa te ke tango kufi okei okei te okozonga oyo nyonso toza ko sala tokozonga papa Simon Kimbangu oyo nzamba sala likolo pese asa yebisa kibiso ete ya ko sala kalisusu batute banda 1951 kaka batoyo bazalaki bango ya zongi sakana mokili poto yebake mbongo yo biso to kopesaka ezali lokola batu bazotia mbongo na compte na banque maloba ya nani ya papa diangenda kuntima mana toa mona mana toa wa imomo tuna samuna oyo to yokaki oyo to monaki yango nde toza kosakola litei ya sika ezalaka te yango wana bokomona oyo nyonso tokosala makambo ya mbongo soki bapona yo te soki ozali moponami te sacrifice oyo bakoko na biso nauti koloba awa basalaki esika nyonso tu bakendeki na relegation oyo bakokaki te bakendeki te bakimaki bawanganaki papa Simon Kimbangu biso mpe oyo akokoka te azali na ye moponami te papa mfumwa mbanza alobi vokalutungidi yelusalemi kokalulendisa tomako kobongana biso ezali na condition totonga yelusalemi oyo nzambe alobi ekosalamaka kaka yango wana ntango tozolobela bamakambo ya bambongo koyimayima ezala nango te papa Simon Kimbangu akopesa yo otia yango kaka na banke lobi okozonga na mokili okoya kokuta ya mbongo na yo kaka wana oyo yo otiaki na banke ezali sekret te banzambe babimiseli biso yango nsinsani mokolo ya yenga mokolo ya yenga mpe tolobi tous les dimanches tomemaka biloko ya kolesa nkamba na semaine okosala mwa course soki mwa boite sardine ezali mema mwa pate ezali mema mwa sukali ezali eloko oyo nyonso tu ekoki kolesa nkamba yelusalemi mabota na mabota eza kokota il faut topesa toyoki oyo papa alobaki mokolo ya yenga mbongo bakosala le 6 juin azobongisa mpona kolesa feti ya le 8 juillet azozela banani na le 8 juillet kasi le 8 juillet alobaki le 8 juillet nazelaka bana poto mingi mpo baya le 8 juillet donc tobundana kopesa biloko tous les dimanches okutani na okasion ya kosomba carton ya sardine ndenge tozalaki nango la fois passé bato basalaki basacrifice tomemaki au moins 45 cartons ya basardine soki ezali toluka topesa mpo tomema peima na biso ya sale ezosala biso kamwa mobulu ezosala kamwa mobulu mpona kofuta na kati na esika oyo toyebi biso moko bamakambu oyo tozali nango ya kosala mpona lingomba tozali na bamakambu ebele oyo na kati na lingomba mpona kotonga lingomba tosalaka nyonso tu tolobaka ngo na liboso awa te lokola tosalaka
il faut que Luka Kembonga sale na biso et kokaka na ba chaque groupe potangu yakufuta tokomi komona tuzana nyongo presque ya 2 mois ya retard il faut que Luka kote mususu poto futa ezo sala pasi tozwa vraiment conscience na likambwana ba yebisi biso pona ba 10 dollars ya papa. La fois passée, ndenge na lobaki, ezalaki félicitations, tu participa ki na ndengo e koki, puisque tu komaki à peu près na ba 5100 et quelques. Donc, na ba 10 dollars, tu continues. Papa, c'est l'oiseau vanda na mesawana, tu le kaka, tu pesaka. Ce que komi na dernière minute, e komaka passi. Ti na zalaki na nkamba na kati ya nani, Nazo zwa bapel papa nkazi tiela biso mbongo boy na kuvanda boye na kumona ba papa o bapesa ka ba mbongo ba yeo mbongo boye batindi po na nani e komi ko kenda ko zwa ba resi moko moko to luka ka mikolo yo ndenge zali so ki papa pesi biso to sakite na ba biloko wana to zo kende nkamba to yebi le 8 juillet Misale za kozela biso kuna. Misale za kozela biso. Nankamba batalaka ba paroisse ya minene. Ba etalaka Saint-Denis, Saint-Ouen. Toko kende na position nini. Toko lesa papa nini. Toko sala nini na o nyonso to salaka sur place. Yango to sengaki. Na mois de mai. To kabola ki ba enveloppe mutu nyon sotu apesa 50 euros na mois de juin to pesa 50 euros po to meka kotala ndenge nini kozala soki biso nyon sotu to participer to kuka ko arriver to sala ba makambu ya ndenge mususu ba yebisi biso lisusu makambu ya bulldozer biso nyon sotu zali ba jeune. Papa diangienda kuntima ebisa kabiso boye. Alobinza le kokota na mukili. Mukili ekozanga biloko ya kolia. Kasi bana oyo ya ye basalela ka ye soko zali na nda na kati ya ndako na maya nkamba. Mabele ya nkamba ozwika kamuke nzala na yo esili opesi bana na yo na libanda bakokamwa bino ke nzala ezali me bato oyo ndenge nini babimaka bazali na babiloko na kati ya ndako babomba to ndenge nini maloba ya nzambe promesse ya nzambe ekolekaka te. Biso tozali ba kimbangiste. O nyonso ba papa ba yebisa biso ekokokana. Yango toluka tosala. Wau toa tumwa toa salo wau. Mukonso mpasi toa zizila. Tangu ba sengi biso tosala. Na pasi nyonso. Toti kala bumpikiliki, toti kala makasi. Yangoyo, il faut to sale la, pona ko sepelisa, nzambo asala likolo pese. Bate yibiso, mama te yibiso, lelo na kati ni sika oyo. Makambo ate yibiso, to yoki yango. Le 6 juin, Tuzalaki na envahissement ya ville sainte. Bayaki kupanza nkamba Yerusalemi. Kasi papa Simo Kimbangu ndenge mama alobi, nzambe azali, nzambe akotikala kaka nzambe. Nzambe papa Kimbangu abongisaki na ye batu oyo baeko kanga ye. Nkamba oto yoka kankamba Yerusalemi
papa diangenda kuntima na kimbanseke azako tu na biso alobi na mokanda nzambe balobi zulu azotia maboko bo likolo alobi zulu yikunda diandi kansi ntoto insikulu amalumandi atuni sikoyo nzambe azali wapi tangu balobi likolo ezali trône na ye mais se ezali place yatia kamakolo sikoyo azali wapi question yangwana papa diangenda kuntima na kimbanseke abandaye kotuna sikoyo nazali wapi nkamba Yerusalemu ndenge tobeti na kri ikukundanga tata nzambi mfumu wetu Yesu Kristo e tata mwanda vele bandaye bandeli ya mokili banzambe bavanda kakuna kasi lokola batu bazali apesi yango epa ba belge bakengela nini oyo ba belge batikala ikokengela na nkamba Yerusalemu puisque mutu azali te bakangi batu nyonso tu barelege bango mama mwilu na bana babimisi ye babimisi bango bakovanda na ngombe kinsuka nkamba Yerusalemu mutu akota te makanisi nini eyelaki bango na mutu po balobaki biso efuto tikala kokengela mboka oyo batie basoda mundele avandi kuna na kati akobima te mutu akota te po soki papa Simo Kimbangu atikala kotika batu batikala kokengela te nde nkamba elingaki kotikala kobeba lokola ezali mboka mosantu atikali kotika bango basinzeli bakengeli yango ti 59 tala mayele ya papa Simo Kimbangu lelo bamindele lisusu te bazali oyo baza kosala matata na kati na lingomba na kati ya nkamba ekomi biso moko yango papa Simo Kimbangu kyangani azalu azako yebisa biso bote ya to changer azo yebisa biso alobi ekomi pembeni bilake lingi kokokana kovanda te pai na yo lobi ke mutu wana nga na yebaki azalaki mobomi mutu wana oyebi esoko asaki ndenge kotubela sa silisa ya ye wana azalaki boye kojuge te puisque tango oyo ndenge mama ateyi biso balobi konso muntu kaki papila me loko ya makasi lelo papa Simo Kimbangu azosenga biso nini azosenga biso tozala bomoko bomoko oyo lelo tango tosali batourne na bakorale tosilisi nano tourne te na mouvement surveillance nanto sololi te ba papa nanto sololi te question moko ezoya na bajeune mingi mpo na nini papa pasteur pendant 40 ans bokoka ata kosomba eloko moko ya moke te soki individi azosomba mo esika ya bo biso lelo toye kosambela awa me ndenge nini pendant 40 ans bambuta bozalaka a bokokaka kosala yango te esalamaka te mpona bokabwani mpona bokabwani lingombe fungwami na 84 tokomi deja bokabwani ya liboso esalami na 88 papa Mfumalongo
asali ondenge asalaki makambo yeko sila na 89 mais bolobi bo s'organiser na 93 bukabwani yeli susu viroflé akei et kotisi lingomba na bukabwani ndenge na lobaki la fois passée awa nzambe ndenge asalelaka nkamba elouselemi batie première pierre na 61 kasi misala eko banda na le 4 juillet 76 pona nini po papa lingaki tozala liboke tango alobaki na 61 pona kobanda nkamba balobi alingi kotonga mboka na ye bato ebele bakoki kobanda bamisala na baplace na bango po bamonaki ke papa mfumalongo alingi kosala oyo ya ye bukabwani yango wana elekaka na mboka France papa kulutu apesaka badirective ndenge nini oyo tokoki kosombela ayebisaki biso po bosomba bosalela kaka ndenge oyo biso tosalelaki bino na bamboka epai bowuti me biso tokotisaki bokabwani bokabwani wana esalami na 93 oyo eye kokoma kuna na mboka na 2003 paroisse a viroflé ekei totikali na bokabwani tokei tozongi biso toye kokabwana na 2005 soki na bosani te 2005 tokabwani lisusu na viroflé na Saint-Ouen sikobo oyo papa bandaki kosenga biso ke po bosomba ilfu bozala lisanga bambuta ya kala nyonso tu bato ya kala bazali ya boyebi oyo papa kulutu ayebisaka biso alobi soki bolingi bosomba na France bino nyonso efu bozala liboke na ntango wana lingomba ezalaki na Belgique alobi Belgique efu atia maboko epai na bino mpo bosomba donc Europe efu atia maboko mpo bosomba ndenge biso tosalaka me ntango bokabwani eye nani akoyokela nani mutu na mutu akomi na esika na ye moko bato bakabwani na 2005 nakotia parenthèse me na même idée tokei nkamba Yerusalemi makambo nazoloba peut-être bato bakomona yango bakomprendre sens ya likambo te moyo banzambe na biso balobaka yango etikalaka tokei nkamba Yerusalemi tovandi na salle oyo ezali na se na familial papa yambelaka biso kuna biso nyonso bana Saint-Denis ebele bazalaka na voyage wana papa Simon Kimbangukiangani azwi maloba alobi kokabwana na bino ezali bitumba ya butu ebimi na moyi ezalaki bitumba ya ba hirondelle na ba hibou sikoyo
bitumba wana banani oyo babundaki yango bitumba ya butu banani babundaka bitumba ya butu soko zali mutu normal oza kotambola na ndenge to yeo ndenge nino kende kobunda bitumba ya butu pourquoi papa lobaki ezalaki bitumba ya ba hirondel ya ba ibu na kati ya lingomba ndenge nini ba hirondel bazala ba ibu bazala pona kobunda na butu yango ipimaki na moyi bukabwani emonanaki sikoyo toloba na bukabwani wana est-ce que tozali capable to somba isika ekoko salamate ekoko salamate tokoki kosomba te po ba condition ya nzambe soko salamite ekoko salamate lelo oyo toza kokende année sur année mikoleza kopusa papa Simon Kimbangu Kiangani totala ka ba YouTube bokende ko tala na ba YouTube tango yambi bana ya faki ba jeune na biso ya faki bazalaki na nkamba Yerusalemi alobaki na bango nini alobi na bango boye mikolo ezali koya na kotiela bino national tangu national ekokoma bosombe sika botia dispensaire botia soki ekol babiloko boye atangi babiloko papa Simon Kimbangu Kiangani national soit lobby le lo national les apona nini national ça elobike biso nyonso to sangani liboke tangu bino nyonso boko sangana liboke yangwana nde yetangu akopesa po bozwa isika wana mais liboke yango biso to lingite to lingite na observa ka mingi ezana Saint Denis batu oyo balia ndefi kengai soki mukolo wana o national otokutana sika boyenga na okendete ngaza mutu a Saint Denis alors oyebi Saint Denis te Saint Denis oyo ekendeki sango mokili mobimba objectif ezalaki moko vonzambi tele tele c'est ça bayambi biso na kisasa na centre d'accueil babengisi biso na bato a Saint Denis tokomi kuna balobi toza na posa bo explike biso Saint Denis eza nini oyo papa azokokumisa bino boye cell phrase soki nzambe alobi alobi toko respecte oyo nzambe alobi toko salela oyo nzambe alobi c'est ça Saint Denis Saint Denis toko tia yango eloko ya bokabwani jamais non ezali esi loko ya lisanga biso nyonso toko sangana po to atteindre objectif oyo ya papa bato nyonso la plupart ya bato oyo na tangu wana papa kulutu abandaki kolobela bamakambo yango batondi awa
oto kotaka ba réunion na batondia e bongo biso to yokaka to ko pesa be exemple biso to ko ko kwesa liloba ya papa uzamwa na Saint Denis te mwana Saint Denis to lingi ba na Saint Denis ya molimo kasi ya nzoto te puisse to ko sala kaka volonté ya papa Simon Kimbangu Kiangani volonté wana soki to sali yango volonté wana soki na montré ba sali yango volonté wana isika mobimba France union soki ba sali yango tala papa ko fongolela biso papa zangi lo côté yango na papa kende ki alobi j'ai mes entrées même à l'Élysée alobi soki bo yokani bo ndimi bo sala ngai tina Élysée na ko fongolela bino ba porte ya zanzambe ebongo biso lelo tozotu na papa pasteur ndenge nini tosomba kate pona nini spirituellement tozali mal préparé totie bokabwani katikati na biso ndenge ezali awa soki awa tolobi biso Saint-Ouenté biso kaka Saint-Denis ndenge moko pe kuna balingi bokabwani te bato bazali kuna balingi bokabwani balingi kosangana te bato wana na yebi na ba groupe ndenge zalaki na yebi nyonso tu mutu aloba lelo tokosangana kuna na korali ya jeteki ngai kuna na okende te na Saint-Denis na okende te wana soko tali bien olobi mutu abundaka na butu. Donc parmi bato ba bundaka na butu ekobima na moyi na moyi akobimisa bingai kuna yangote wana bazaba ba irondel na ba ibu oyo papa yebisaki biso na 2005 yango wana bandeko na ngai papa zo prévenir biso to lingi lingomba na biso tozo sala ba sacrifice papa zo loba lobi ekozala tango ya mawate batu na yokaki balobi ah, papa pasteur aloba tro azowumela mpona kopesa oyo batindi ngai yango nazosala naza na chef na ngai nazolanda ba recommandation ya chef ya nzambe recommandation bapesi ngai yango nga naza kosalela teya yango naza koteya tolongola esprit ya bokabwani soki tolongoli yango papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe na biso akofongolela biso ba porte eloko moko ezangi ezali te yango wana oyo tozalaki na yango na mokolo ya lelo batu oyo babundaka na butu ba lion ba ibu na ba irondelle papa porte ezali ya kofungwama botika boya kotubela botika banzela wana nyonso tu ya yebi biso abombelaka biso te papa kulutu na perneti na katikati ya telemi atali alobi a bandoki kelea balion bakobota balionso ekokoma ndenge nini bokozala na pasi esika bokotikala papa diangienda kuntima partir ya kisasa alobi a pari pasi oyo babandaki komonisa ngai pasi awa bamati bake na Paris pasi ekozala kuna yoza mwana ya nani apesi biso tango tochange totika bizaleli ya mabe tozonga mpo alingi kosala likambo oyo na mokili esalama nano te biso tozali bana na ye tomoni pasi na mosala oyo tosali basakrifice ebele
nyoso tuana po suka wapi tolanda o papa Simon Kimba Mukiangani azali kotinda biso po sepelisa biso a sepelisa mabota na biso a sepelisa ba famille na biso tosukisi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Kimbangisme, oye! Saint-Denis, oye! Tokotonda, exhortation, ya papa pasteur responsable, na kombo ya tata, ya mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata, ya mwana, tata Molimo Santo.